Bana basi mi bale oyoyo. Tina ba vanda kana prison e ebanite. E bongi ba bimisa bana batu. Basa la vina bango. Lokola pe ministre ya justice. Azota la baka ya batu. Alors, mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko bana oya mibale ya basi tomona jijimana bango nengeleka. Likamboyo bakangela bango na bango moko bayebite. Kaka ndepo bazalaki na mauvais endroit na mauvais moment lisusu. Yango bakangaki bango. Alors, bana wana na prison déjà, bavandia. Alors, il y a déjà tamo babi misabango. Babi malibanda, basala bavina bango. Ah oui. Ba oya mi bali koutou. Ba o bali ba criminel, tango bakanga bango. Na touroyo. Ba lobeli biso o juste te. Soy bakangeli bango nini. Ata ba ba criminel. Mais tango bazo tia bango na prison, fo ba lobage. To kangi bango pona likambo boy. Ba utako sala boy. Ba okanga bango te pona. Ba moto o ba ibagi. Tango ba beti deja 5 fois prison. Te. Ba okanga bango pe te po bagi na prison. Ba bimisi bango pona $700 te. Mais bon, baba criminel, basa la banquette, bagoyeba. Mais bana basi, mi balo ya basi. Ata kaba kaba, baeba yete. Ata ba big boy, ba frekanta bangote. Donc kaba kaba, asepele gida mwano ya mwase. A partir la kamaradne, baeba ni na mwana na mwase. Donc, à ce pèlerinage, na kata Facebook. Tant à mon arrivée photo naï. À Bengi, bako moi snambad. Donc, mon koloba kangai, à la grande wakabakaba, pour moi sinaï. Camarade naï, oya moi sur esplendida. Yé, mbala di bosopa kenena rendez-vous. En tout cas, bamemakiye, na camarade naï. Po bango baba kamarad ya motema mibale. Batambula bango mibale. Bazalo kola bandeko. Bapesa na kamen babizu na munoko. Do bali epai muninga wakende iepazali. Yango tangu kaba kaba pia kirandevu. Yalo baki na kweana kamarad nanga esplendid. Pe kaba kaba ndimaki. Na premier rendez-vous, bakiena kamarade nae. Tangu kaba kaba ayebise ge ya li jouer, avant d'aller aux États-Unis, alors, alingi kaba kaba, mazonga inandaku. Kaba kaba kaba, pe akbungi nae mikolo wana. Soa kenda aux États-Unis, to Angola, to Dubai. Me mwana mwasi ayebi bo, na zi kope aga aux États-Unis a Djogo. Alors, ba comment ko se fréquenter? C'est comme colonde. Ba kangai kabaka ba yezagina ndagwana. Esplendida yepe ko likamba sala e banite. Mwana wana ba bete na nenga osaganate. Na kanta botala ba photo na muno kwe vimba. Mwasa kabaka ba ndi ba bete ite. Bato babeta kabakaba, botala mbe bonenge vimba,
babeta esplanira bomona dengena mbebwe koma akoma gimemi na aja 30 ans et tant que nana kokisa ta 30 te ata 25 ans. Alors bana wana bazana vi ebele na liboso na tango bazaba innocent na prison makalango eza ya rotonda na ba condition ya vie eza bien te bana batu bakoti en bonne santé ba wayo bimawa na santa mabe do bana wana bazana tina ya kozana presente atana ba misusu ba Eliane ba pena tina kozana presente po bakanga ki epo na maloba ya Big Boy. Big Boy yango pa lobi akose la kiemaka. Ba criminel pe nyoso bazala kiwana, bazara na ete. Ata ba lobagi ba yeba ki ete, ba yebi ete, wana ba kosa ki, po ba proteje ye. Ata kutu ba yebi ye, be bako kanga ete po na maloba Big Boy. Fo ba kanga ye, na be fe, oya sali. Daba Eliane fuba bima. Bana basi oyoyo. Na kochawa nebelili. Atuka bango. Na ministre Costa Mutamba. Atala bango. Alanda makambuane leka mingi na televizyo. Na mukwalelo na istwara Kongo. Nepoka fachi. Batoba kochawa grand criminel. Ezaba grupa kaba kaba. Alors, batango sikoyo, ba faux criminel bazebele kuna, ba innocent bazali. Donc, sur 32 personnes wana, c'est tout bana basi mosusu, baba innocent. Alors, faut libérer bango. Neti bano penza faut ba libérer bango. Bango ba kende ba kabaka ba na bolingo. Kaba kaba pe atambula gate, aba nualeve batu na voiture. Asala nguna baturi mososu wana. Baturo yo, ba leve la kae. Obia ya leve na modela ba Facebook. Na modela linga kimuwa na mwasyo yo. Akoko linga ba ye makamwesala minandaku ateki yo. Basombi yo mobimbo kei. Bo kaba kaba libosako bimisa bilongite, elongite. Metangu kaba kaba ba buwa kine ba nzembwe bele. Asali ba emisyon abimise elongi. A participe na ba konser. Ako tambura na ba mizisyen afere na ya uwata. Alo kaba kaba ye mwa koge tambula te. Aiba moto. Ako kasuko tambula te. Aleve moto. Donc, soit là, on a posé à enlever moto. À enlever Gagana. L'internet. Puis, on a un business ou un athée. À comment ce qui n'a pas été capable de faire. À tabac le bézate. Mais ce qui peut pas gagner, n'a pas prévu de ne pas le bézate. À ta kabak à bafoua bimisaï. Parce que kabak à bafoua 5 fois prison. Big Boy a kota 10 fois prison. Fashion a kota présenté. Bakangye liboso. Donc fashion a okangama. Parce que ba enlevé ba tebele. Maintenant a kota présenté. Mais Big Boy na makambo kala a kota prison. Donc a futa yango. So ba okangye sikoyo. Fo makambo siga. Kaba kaba a kota prison. 5 fois. Soba okange makambo ya sikoyo. Soba okange turoyo na makambo pe wasari sikoyo. Ezate po ali kriminel na pase na ye. Po ako tanga mbongo ebele. Ako vana bandako moko shiki. Bako buwake na banzembu ya ngote ba okange la ye. Donfo ba mene ba enquete aprofondi po ba yeba. Asari nini bakangie. Ataba David, bakangaki en accusation, yango pe bacheli kaba kaba na prison, ba iba mwana mwasi oyako samba wana. Alors, fuba zofi ba temwe,
pour moi, moi, je suis là. Modèle à Bandago Sabada David, on dirait le solo amour, yabolingo. Donc, parole, c'est parole. Nabise so na Congo, basambi sarabat na parole, c'est parole. Baka o basambi saramingi, c'est parole et aliba. Kwa bise, mais faut vous ala. Ba professionnel na makambango. Et biso na poto. Bato basambi sarake o tango na laki actrice panaye, asalanga boye. Tango na zagi secrétaire panaye, asalanga boye. Basambi sanga mingi sir parole. Naba temwe epoki wana naba acte mususu. Me basala ka toujours enquête. Me parole, balandaka parole ne ba temwe. Me awawa, parole nde bakangaki David oya kinaper ya metis. Na turu wantu ebika kinapa akote prison. Lokola babimisa ye donc un homme libre. Donc, tant que vous avez dit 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 policier société na vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Ata bato bate kakawana bayete. Et tant que l'obaki bien, David na kabakaba, bako kena bako malembe. Babeti masase likolo, bako tambula malembe, na moto na bango, ondire li kambwezate. Alors, bamona ki bango, amplisa l'obaki na moi. Mebandeko, pona bana basi omi bale, bango deja na ebiti na baya na prezonte. En tout cas, n'hébitinate. So qui n'a sali vidéo pour kaga. Ministre de la Justice, dans un tala qui a occupé bakawana no. Aro luka dimine. Prison et ton dibatu. Basala yango pona capacité à 1500 personnes. Batu baza plus de 15,000. Alors, nako l'accès batu mousso baza ba innocent. Yé moko avant comme ministre de la Justice. Azala, yemoko déjà, avocat, a comprendre bakango facile, kengai. Nabaka mousoune na lobana, ministre de la justice, pena profite. Aye bango bien ke, foba sala makasi na contrôle ba immigré. Ya immigration na kata Congo. Surtout ba banda, naba oyoyo, bangunda loposo pembe, ba immigré nyo so ya loposo pembe. Pamba te, to ya na likambo racisme te. Ya likambo, na bamboka na bango kuna, to ya na problème partout. N'Europe kou to ya kamwa bien, ke par rapport ya na bazi, na likambo itali ngunda, eh? Atoke luka musala kuna. Atana ba endi partout wana. Yango wana, fo ministre de la justice, ouwe pe ana cadre de la justice. Alors na ministre intérieur, batala makambo etali. Immigration pe ana nécessaire. Na tala video mousoswa, na kayen. Kuna badirijango, batumindwa, mboka ana batumindwa ula batumindwa. Meba ngunda, oba zoki neboka ngunda kuna. Ba Syrien, ba leke bele ke batumwindu. Doso ba bwa gingunda mil Syrien, batumwindu bako zaga diz. Alo bango pe ba baye immigration. Ata ba, na ba video, na ba zo benga bango ba raciste, me. Ba tala loposo mpembe etondi, batango siko na mboka na bango, ba lingaka loposo mwindu te. Pona kayen, baza mwindu loko la biso, lokola ba Mali, lokola ba Sénégalais. Bo comprendre. Alors, to boite, biso pe to wana bana na biso, to bota na mindele, baba métis. To bota na ba chinois, to bota pe na bandibu. Me bana na biso, baba na biso.
ba makila na biso bango na mboka na biso za mboka na bango me bato kuna ba uta kuna ba wana mboka na bango za bango so ba linga ka biso na mboka na bango ba tika biso to vanda to tonga ba to sala ba restaurant ba magasin samutungis alors biso pe to tika bango ba ya ba sala pe samutungis yango ministre intérieur na Costa Mutamba botala ngo pekaka me bobosa na bano ya basitea babima vina bango ya kobeba pamba te pona mal jugement nga papa robo na sugisha wa botika la malamu e chao.
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a n'importe qui saute donc on a quoi que les quatre sana la petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a n'importe qui saute donc on a quoi que les quatre sana la petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous êtes dans Elengiakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir on a abonné Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengiakomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a matin, à Ebos, Ebos, Yanni, Armel, Lange, Docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss des boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc on a quoi que les quatre sana na petite mon boss JP Kiyama boss des boss.